Boza kolanda biso. Nayebi ke bafan, bagaulois, bagladiateur baza ebele na ndako. Même bafan na bavoisin mpe bazali, bazokanisa lokola na kotanga nkombo ya voisin. Tokotanga nkombo te. Sikoyo totala soki émission bato bakolanda to bakolanda te, po bokanisaki ke mpo basala bosolo sango ndenge boza bobota. Tokotanga nkombo te. So okanisaki bakotanga, bakotanga nkombo na yo te. Yango opanza, opanza sango ke osalaka nyonso mpo biso toya na bosolo te. Moto abengi oyo aza te. Koloba te ke babengi yo. Moto abengi oyo azali te. Bimisa preuve. Pique nini wana? Wana bapique ya makasi boye. Te, nazorappeler voisin. Ah, d'accord. Arappeler voisin, osala campagne. Bavoisin no, ouais, awa. Ka bavoisin oyo akota ifasika awa. Ah, ok, ça Ah. va. Donc opanzi sango ti na quartier 1, na bakwado ya quartier 1 wana. Opanzi Non. sango te, nakolinga nakende kuna, me azobenga ngai, nazokende te. Yango nde omoni des fois azoloba bo te. Ngai nabenga yo te, natikala kobenga yo te. Soki oza na bapreuve nabenga yo, bimisa bapreuve. Nayebi kaka ke ozwaki 36, Yuma azwa 36 fara fara. Eloko toyebi nde yango wana. On va prendre une petite